Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Est-ce que ça va chez vous, mes amours? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Appelez-moi Anti-Bibiche, Maman Bibiche. Vous informer, c'est mon souci majeur. Partagez, likez et commentez sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous serez avertis. Alors, merci énormément. Nabino bato bo komelangai, bino bato boza ko liker, boza ko commenter, yango epesa bisongu yango ya kosalela bino musala. Alors, make sure aux quelque chose à boire, quelque chose à grignoter, et ça, moi, bien, au l'émission, au grignoter, aux yeux, moi, en Afrique, d'ici, bah, t'es qu'un nid, mort, bah, ngombe, bah, bif, mort, bah, kata, mikem, bah, t'es qu'on a, bah, sachet. Et ça, ce qu'on met là, au grignoter, et ça, bien, ma casse, et l'eau, bah, bien, on nid, comme on a, n'a qu'on a tout lobby. Ils ont bon o mela eloko o mela moi jus na yo o grignoter za bangombe bon kata mike ba tumba ba sala soki ba ita soki ndenge nini. Alors ce qui pose en côté soit jus o mela soko za na ngopete tchaka moi mai mo eloko mo parce que Roland émission na et ça l'Afrique. Alors merci beaucoup na lingi bino ya trop, merci na ba like na bino ba commentaire na bino ndenge pe bo partager bo continuer na ko partager protocole sa communauté na bino biso awa. Tout la rabino ka ba information ça dans les réseaux sociaux. En tout cas vraiment tout ça là qui est fort tout partageant au together tout la bino ba preuve pour tout commenter en gros. Alors Soko Zawana, j'espère que vous avez été très bien éduqué parce qu'on a dit que nga ba abonné nga bazara très bien éduqué, bazara ba mature. Alors quand tu commentes, salon avec respect, dans le calme et dans le respect. Commente avec respect. S'il vous plaît. Nabi la chaîne Oba mature baza awana kati ya chaîne Biso Bibiche Mbombo officiel. Alors, partagez massivement la vidéo, commentez et likez sans oublier la cloche de notification. Dans les Bino ya trop, je vous aime, je vous adore. Partagez. En tout cas, on a des éléments à vous proposer. Il y a beaucoup des éléments à vous proposer Bino. Alors, merci beaucoup en tout cas. Merci. Mille merci. J'espère que vous avez vu les titres, mes amours. Mambo kaka, na etobite mambo et kende et sukawa. Ba dossier et continue kana kobima. Ezo bima kaka se kobima. Alors, bon, mon vidéo yaka diombo wana, pe à son âme, akufa, bandego na ebite soki nanya ke kundo la vidéo. Nanya ke kundo la vidéo bandego. Yo. Boyoka makambo oyo Kadiombo aloba il paraît bazaki na ba problème na walesa mais biso to yebi que non ba accusaki Jakinda la ke azana auteur ya liwa ya Kadiombo azaki artiste to yebi que non akota ki pe makambo ya politique boyoka makambo alobi awa epesi pasi pe mawana kati ya mitima bandeko ya à boire et à manger na émission. Alors la vidéo suivante eza ya Denis Lesi. Bomoni Denis Lesi wana pasteur walesa. Dernièrement, dans la émission à Denis Lesi, ça a ignoré pasteur walesa que c'est fort possible que pub on appelle ça comment? C'est fort possible que témoignage ou à chaque wana isa elukuta parce que ça mutu moko a ko témoigner et pas na ye et pas ya pasteur walesa aloba ki ba témoignage ya lukuta. Alors tomoni Denis Lesi a bêta qui bordure et pas ya pasteur walesa. Alors tomoni pe bandimi ya pasteur walesa ba bimisi li Denis Lesi vidéo ya kala ndenga zo loba zo kumisa pasteur walesa pasteur asunga nzabe ba polémique yo kati na nkolo ba polémique yo kati na nkolo bandeko ngana otaka na misu bandeko ngana otaka na misu ba vidéo kana zuna ba réseaux sociaux non ça non mais la bino en tout cas bon s'abonner massivement boy ba ke Bibiche na bino azala wana ayela rabino ba news ayela rabino ba vidéo preuve à l'appui. Alors sans plus tarder mes amours sans plus tarder to landanano vidéo ya
Kadiombo. Et puis, bon, une vidéo, il y a Denis Lessi, entretien na pasteur Walesa, puis ngana bino to zonga. Bon, on nous très bien. Et puis, to zonga, pour ton commenter. Bandeko. Bandeko. Non, le bate. Alors, let's go. Kabunja banda kana muntu. À la question de Nenga Liginzambe. Au même moment, Alia Moutoua Mbongo. Et l'homme affaibli, il croit que c'est un serviteur de Dieu qui est venu pour la délivrance et pour quelque chose. On avait expliqué que la délivrance, l'église est arrivée et s'en dégaine. Kabunji. Tant qu'on a zoaka yopo sambela, na beau frère Nangaï. Directement sur les gens, c'est $300. Rappelle-toi. Parce que toi, tu ne fais rien pour rien. On t'avait donné $300. Suite, tu n'avais bien mot. Quand on joue ça, tu t'intéresses seulement à la Batuambo ou à la Batuminene. Bandimina yo se boit maïr bo observer pasteur Nabino. Olingi Batuano kumu makasi basa la pembeni na yo. Olingi Batuambo basa la pembeni na yo. C'est comme ça que Ozoaka, Peter Kankamunga, ou apprivoisé mon on a dépensé bon bébé pour na yo. Tia kangi boutique ne, ezalaki na Casiope. Atikali na moko à septembre na éviter ce que ça. Je connais Kabunjade, comment tu fais les jeux. Kabunjade, ça boyo kana jargon belembeke, au sala que os autres délivré yé, au sommet la ndaku et puis na moto. De temps pour ça spectacle na Kasai, aussi babilo quoi na que délivré, ça quoi que au fond dans l'église, il y a que au semble là, aux a délivré, il attendait moto et il attendait la maison. Obimisi $1000 au PC le bimbo mususu to kosala yango boyena boye Kabunji à partir ya iloko kosala kina zarko ozwambongo ebele après Kabunji okei osala lisusu na katier chambu ibaba haka ntango zaki na prison ndima ke na zwa biloko na yo na bimiso na boloko parce que tu avais des relations baba haka ndenge zalaki na kati. Ok, nandako ya baba aka, ok, ozaba kisia baba aka. De toutes les façons, aux amosonge, aux amosonge, j'insiste. Prophète Elias, bonjour. Bonjour. Tout le monde a Moussa Nzambe Walesa. Il y a un étudiant qui a bien à possible. Bon, prophète Walesa, Adam Toumo Manakala. Alors, il y a un ami qui n'a pas trop dans la doute. Il y a un doute dans la casse. Mais ça dit qu'au fil du temps, acte à opposer, façon à vous surveiller, dans le travail, dans mon peine à vivre, le bureau me souvenir qu'il est. Et puis, madame a d'abord ça m'a mon tour à mon temps et Nazara est vraiment adouci. Mais d'ailleurs, au monde, après, Dieu m'a parlé personnellement. Quand moi je suis matanga, naibana ye boyi face à face tene ya otala na matanga, atine nga contribution, soumiso, et puis akome ko soutenir nga sangue na eba. Mon aga bona vandi a rotina mosa na emani aye, mon enveloppe et soumis ngai. Avec un moment badu kamike mike mais à un moment, on a mon témoignage, j'ai témoignage dans le pesamo la démission. Donc na ye au monde a fimo église dans la kitna. Azu miracle aye mon consumo boye azu miracle benga na moni ba témoin de moi makasi. Alors Dieu lui-même m'a parlé que cet homme-là c'est un homme de Dieu. Il est temps que tu le souviennes, surtout je ramène le flèche vers toi. Alors la monique effectivement et comme il temps sikolo nganaye na monaye. C'est là où je l'ai appelé pour benga na mais sikolo na c'est le lobby na bengi na binga mona soya. Ça la tout dans tout na yo na makambo fona ro de alors, les nabis n'a aucune église, ni pas naïe, ni aucun osana, sauf ce balai de coutalité. Bon, j'avais un problème aussi de discipline. Et puis, la présentation de ce qui se passait dans mon inquiet, elle m'a dit, na sala ima opposition pour naïe, baïta naïe. Est-ce qu'il y avait un Zambé ou un Monica Zambé? Oui, bien sûr. Il y avait un Zambé, il y a un moment où Nicolo Nyonso, nous avons soutenu dans l'émission, nous avons soutenu le prophète Yonima. Donc, c'est comme ça que na lingai na ya vive voix là sur la gaé na yebisela mon ndako parce que nous le ban église et la biété pour la bande pas naé na l'accès motema ba mirimi na ina ngo yé per pesi na témoignage
à comprendre le bilan, on comprendre, donc j'ai compris. Et Dieu même m'avait parlé avec Maman Tina. Pour aller un jour, on peut s'en aller. Aïe, Singape, Tanga, Witi, Mboka, Witi, Bouzima, Aïe. Il y a peine à H, à Olekana, il y a Bolingonanga, madame, puis va soutenir, mais ça là, quand il y a un bon tinza, mais on permettre. Oui, que Banda, tu es maintenant, première fois, on est au Koutani. Yaboui. Mais l'aéroport, vous avez non, l'aéroport, on est parce que comme ça, Matanga, Nani, Tokutana, Mexico, Fats, Boito, Solo, Abissoumi, Balais, Namatanga, Tokutani, Solo, mais, où ils ont ce rencontre officielle, son motoyen, en a pas, tout ce qu'on dit. Alors, il y a un moment, on a présenté l'esquisse, on a dit, et puis, on a accepté que je le soutiens parce que Dieu m'a convaincu à tant de soutenir. Et que tant on nous a apprécié, tout soutenir, donc on est ensemble, et puis tout ça, moi, on va projet, tout va nous appeler, tout coutani, tout prier, tout s'embellir, tout ça, on a 5 soutien, tout prier, puis le lot. Donc, moi, je suis très content. C'est un homme simple, un homme bien. Et Bandeko Moussouba n'a pas de doute. Il faut pas l'imaginer parce qu'il y a des gens. Amen. Amen. Pasteur Walisa, un petit mot, nous ramenons au fait de Nili Salogi. Pour nous, au monde de Koya Panayi, Koya Nayi, Panayo. C'est normal parce que le Koya Lobité a mabé à l'obésité parce que, pour nous continuer solo, il faut d'abord un doute. Et nous avons dit ma femme va prendre des adultes. Et puis, ce que moi, je suis dit na bic na maboko na yo, au moins, ça veut dire que bic était un crayon pour comprendre que nous avons un monité. Il faut l'indiquer peut-être que sur mon inamité. Il y a un mot, tant que je y a eu une sangangue, sur le pénalier. Et je suis là que papa n'a pas de maté, n'a pas de matin, dans la makamuzamba la kisinga, chalandini zamba la kisimwasi na ngatala la bidemo. Aïba le bibeki, na zaki kontala na miso zoto, mitango sikoyo, zamba yeko fungolanga, il y a c'est normal. Il faut qu'on y pose la candidement de façon qu'on dit maté que va tout bas de macaque. La sous bako koboya na mutema mabe, la sous bako koboya ko ba monité. Bato bato bakoraje ezali bato oyo andimaki te me ntango ya bundimi amoni sikoyo aye kolakisa yango vertement ke sikoyo namoni yango nazopesa merci et c'est normal po bolingo ya boye ndenge sikoyo alingi ngai ndenge andimi nzambe na biso mpe tozotravaille nzambe moko eza nango mabe te eza eloko moko ya kopesa nzambe merci yango mpe nayambaki ye nayambi ye makasi na mama pe ayambai nga ya mabima nayambi ye mpe bien tofandi ezali mbala liboso ya suka te tozali ensemble nzambe asunga bango baza bato batravaille makasi na kati ya mboka oyo ngakutu nalobaki ntango toyaki na 2000 awa na Kinshasa tobandaki olinga ye makasi olinga ye makasi ndenge ya kosala mosala détermination charisme ezala ye ezala kakeza ezala basoni kafuta bakidjamina tout le monde là ces gens là travailler ozomona kezopesa biso posa ya kosalela nzambe mosala na dimension wana mpona konema batema bato epanzaka yango susi na biso ezali ke ndenge azali boye po azongela lisusu kaka mozambe na ye wana na dimension wana mozambe wana kobanga nzambe komatisa efaso ke nzambe asala lisusu avantage po tobenda bato epanzaka tolingi ye makasi tozali ensemble nzambe apambola ye na komikitisa na koyawa parce que ainsiste elobi po ayawa komona mutu aya uniquement ka mpona kosenga excuse kolakisaka etala ndenge tozalaki na ndenge tokomi ndenge na moni eza eloko malamu epui koya ntina ndako antuka komikitisa boye kaka nzambe moto akosalama epuis na kati ye eloko mosusu econvaincre nga omoni biso totonga te ya ye en peu de temps il a construit nde eloko na encouragé elaki teke tozalaki bambongo te tozalaki na bambongo mais tozalaki na mwa badistraction mwa ya kotonga te mais lui il a fait ça là où nous on n'a pas pu faire lui il a fait azongisi biso siko bale po epermettre tozonga na exercice wana lisusu donc eloko wana vraiment ezoconvaincre nga et puis bamiracle mpe eza ya so parce que eloko moko te eloko moko alobi alobaki na nga ntango aye biso mpe toespira donc quelque part mpe ye mpe sikoyo akomi mpe koespire biso mpe eza temps na ye moi je crois qu'il faut tout soutenir ye sérieusement surtout bâtir
un temple à Dieu et à facilité. Kotongela Nzambe et à facilité. Kotonga pas na yo moko et à facilité. Et puis il écoute. Asa vraiment, il m'a fait du bien ça ngana etokuta. Yemo akotinda mutu aye kosunga ngai. Donc na sengi na misu na senge ermo pe na ko benga eboy, omona tindi mutu aye ko edenga. Donc c'est-à-dire il faut dépasser comme ça. Moi même na TV avant na yawa. Il faut na yanga moko na encourager, na yebisi que non, on est ensemble. Il est temps maintenant. On est ensemble au sam kitoko. En attendant y faut toi encourager. Tobo yande mama mabe. Tobo yande ko forcer. Mais c'est un homme assis, un homme de prière. Aloba à côté ba poto poto. Mais l'autre moni. Et là ni fili. Corona fili. Photo loba. À mon président de la République a yebisa que un message a yebisa zonisa mboka na mboka nzambe biso toyebiam. Le président Sala yango lelo ba coup d'état so les autres raté parce que président pe ayokaki prophétie nae te azong samoka mboka nzambe ayebi azong samoka mboka nzambe et salemi makamebele. Il y a beaucoup de choses qu'on va témoigner dans le moment opportun. Donc la preuve de mon ami alors quand il y a des témoignages déjà 2 3 c'est bon déjà. Donc moi je les soutiens. Je suis là. Et puis na bengaki yim ta bengaki na moko na bengaki lobi na bi na za besoin na mona ndé na yo mona et pour le monde entier que c'est un serviteur de Dieu. Amen. Et puis na donc confondre na serviteur mon bazane côté mon bakamuzuzu ya mutwala ndezo kande na zo kanzeza ke azima sumo abasi ya mutuzuzu mais go ngana za comprendre na moni différence que zaki yede abatupete donc to samria kimingi na période wana vraiment na lai parmi bato basalaki moi passe dans mon thème mais je crois que je devrais venir moi-même rectifier et je l'aime beaucoup. Amen. Bon, papa. J'espère que tolantinga na bino ba vidéo on a cheli bino tellement ezaki mulai. Oh Jésus. Oh Jésus. Mamboeza. Vidéo j'espère que ça ya kala. Vidéo eza ya kala, eza ya ka Diombo pe asona makufaki. Liwana ezaki makambo kili tomonaki Denise Lichosoyi a accusé Jacqueline Dala yenda zaki à la base ya liwana ye bandeko. Faites très attention. Yonga na lobaka nautika ndeko na ngata sa politique. Oui, ko sa politique. Mais politique isa domaine moko ya risque makasi. Politique bako matiso bako kitisa yo do ona ba risque makasi o koti na monde da politique. Eh, eza nango bien mais eza na terrain moko eza miné. Eza terrain moko eza vraiment miné. So sali attention te au ciel muki. Au ciel muki. Po eza na bato mususu wana politique wana azarane mutu abombane bato mais asalaka politique. Po so sakani éliminer yo et kende pe na swabala. Alors faut faire très attention. On est dans un cas parenthèse. Na makambo yo ka Diombo alobi eza vidéo to ebite na ndima ke eza ya solo to eza ya lokuta to ebite. Mais oya lobi il paraît que pasteur Walesa asara mankiona wala babenga o mankiona ba témoignage à lokuta to yokani ke non to témoigner to sala eloko boyebi malorola nzambe na moto asali yango or eza yango te siko na likambo o bandeko to zala mpe ba réaliste to mekampe ko réaliser est-ce que c'est vrai eloko o ya lobi eza ya solo to eza lokuta po to yokaki Maria Ntumba ayaki na version na yabi ke no ba benga ki po témoigner na mona pe Karine Mokonzi alekaki pour nous dire que ba yebisa ki a témoigner. OK? Ba yebisa ki a témoigner.
Alors, Karine Mokonzi, ayaki, na ba image ou tabi ba proposer mutuka. Siko tonuto inangina yeba, est-ce que batu nyonso o bazolo ba témoignage à lukuta wana? Eza ya solo, to bango pe ba okosaka. Soki pesa lukuta, Nzambe, je sais que Nzambe a confondre batu nyonso wana. Mosala Nzambe, basaka na ete. Po, au risque aux anoka bilakeli mabeka dans le vide. Au risque aux bilakeli mabeka dans le vide. Alors, faites très attention. Et ça, dans verset mon Bible, ne jugez pas mes serviteurs. Mais ça, dans mon tout monde a benga pour me dire, bibiche, Babylon, ne jugez pas mes serviteurs. On a bilo lukuta. Ba serviteur. Et ça, dans verset mon Bible, atinde lenga, faut na checker na WhatsApp nanga. Abi ça, dans verset mon Bible, balobaka. Et ça, dans verset mon que non, en fait, baloba que serviteur, il y a Nzambe, qu'occupé ko juger. Wana yende muta yebisa kinga. Alors, atinde lenga ba verset biblique na luka un peu natanga. Si c'est vrai que pasteur asalara bongo, asalara mankiona, poto mona église wana ezana batebeli. Ce qui est non asalara mankiona parce que anything can happen. Pour le monde ya lelo ba serviteur ba komana mambebeli. To généraliser ba tunyo to le baka en général quoi. Mais il y a de ces gens où ba salara nzambe na bosolo, mais mankiona kota trop l'église, c'est qui est vrai. Alors, toujours le bâtiment que non pasteur Walesa, parce que moi, j'ai beaucoup de gens au babengi ngapé na part ya pasteur Walesa. Babengi ngapé pour na webisa papa, maman et ngande na zaboy, zamba pasteur Walesa, asalelanga boy, asalelanga boy, asalelanga. En tout cas, dans zwa qui peut ba commentaire. Mutu muso yebisa ngabité, bibiche ba ko utiliser peka ba ba ko bengo pour pas faire voir yo. Mais moi, je ne pense pas. Mutu à cause de la grâce, Nzambe azo utiliser. Mais à quoi bah qui s'appelle moi zalwa olambi mais faut cha moi goût moi litungulu pour epesa moi saveur et rose a peu bongo mais ce qui non eza que non manque on a officiel et ça la maka wana Nzambe mo ga ebinenga a fonctionner Nzambe mo ga ebinenge a ko deal na bango parce que église ya Nzambe eza na ba église mususu ndenge nzabo et fonctionnera je ne sais pas comment ça fonctionne. On senti que non koto mankiona na mankiona c'est que frère église ebele ba mankiona ezo salama na ndenge moko ya mukete donc senti que non église o awa ba je awa nzamba za awate et ça mais ce que mambo o ka diombo alobi que non pasteur wale savant asambela mutu asenga mbongo est-ce que ça solo mais ngai na yebi o nga na yebi ya ba pasteur ebele na yebi ki avant sambela mutu osenga mbongo na yebi ba pasteur ebele avant sambela mutu il demande de l'argent pesa mo consultation pastorale et surtout dans Congo ba c'est que vrai ba pasteur ba lié ba tumbongo hein faut tout so lango faut qu'on se le dise ba pasteur ba lié ba tumbongo ya kosakana te pour le ba tumi ba linga témoignage hein ceux qui ont témoigné dans l'église allez parce que témoignage est attiré à bato bazo mona que dans l'église où il y a beaucoup de gens qui témoignent au mona que non et quoi attirer bato bakoye belé parce que bazana pour ça azana pour ça penza basalela e okoya we basengi do futa mbongo suka nango cha offrande parce que nzambe koto azosala bato belé balinga l'église ba prophétie na ba témoignage ba pasteur belé balié bato mbongo ya kosakana te. Eza kama mapesa $50, pesa $100, eza bongo. Alors mosala nzambe lelo ekomi mbongo liboso, prière na sima. Et comment ça opesi mbongo te, ba kosala lelo prière te. On est photo loba. So opesi mbongo te, tu n'auras pas la prière. On sentir que non, mbongo moto apesi mbongo ebele na opesi mbongo muke, on sentir opesi mbongo ebele, la prière est profonde. La prière est profonde. Ba pasteur, bo benganga na to sa l'émission na meka mbeko tout na bino na ba question. Bo benganga oza pour participer na émission. Benganga na noza pasteur mosala nzambe na tout na bino na ba question. Lelo bato bele ba baye na ba biloko. Ba baye na ba biloko. O senti que non mosala nzambe alingi mbongo. Mais on nga na mona pas pasteur wa lezande auta nani ka jombo auta ki koloba pe a son âme que non alingi mbongo faut sambela mutu $300 et tout. Moi, je vous dis, mon salara miracle est Nzambe. Nzambe nde asalaka à travers mosali na ye. Prière wane uta pas Nzambe. Mosali Nzambe asambeli.
et moto akomi délivrer. La délivrance, si tu as la foi, Nzambe aokangola yo. Alors, nga na mona na pasteur Walesa mikolo kombo na ye tangami na ndenge mo mukete. Na mona niveau akabelaka bato bambongo, c'est qui est vrai. Nga na bino to mona akabelaka bato bambongo ya kosakana te. Ba moto, bani to mona biso nyonso mama na liboke ya mbongo mama Angèle. Na liboke ya mbongo en tout cas to mona comment est-ce qu'ils ont fonctionné. Alors, to ebité nyonso wana eza nango kaka mankiona. Nyonso wana eza ya lukuta, eza ya solo ou c'est comment? Eloko nga mpe nazoluka nayeba. Po acte wana sa ya okabela bato na pesi $2000, na pesi $3000, tomonaka biso nyonso. Est-ce que wana pesa kaka mankiona? Ndenge akabelaka bato biloko na église, eza mpe kaka mankiona. Alors toza banani po to juger. Moto ako juger eza ka Nzambe. Mais soki eza bongo ke non, eza église ya mankiona, basalaka mankiona. Nga na yebi ke Nzambe babomba na ye. Ezala wa mwinda babomba ngo na sa mbetu te na sete eropesa aka lumière. Soki eza bongo Nzambe un jour ako exposer ka pasteur Walesa, si c'est vrai que o bazo accuser que no eza mankiona, toyoki ka Diomba lobi Maria Ntumba lobi, toyebite est-ce que Maria Ntumba eloko wana inventé encore dans le vide? Est-ce que le cas lobby pour blesser, pour manquer? Oui, tout le monde que non a manqué papa respect. Mais ce que le a lobby, qu'est-ce qu'il a poussé de dire ça? R.I.A. lobby pour aujourd'hui on peut condamner Maria. Mon amabé, impoli, a manqué papa respect. Alors, ce que et l'on dit celle qui a créé les soloana. Est-ce que Zaka dans le vide à l'ali à l'amour qui a créé tout ezali et l'on moko fait mourir ça. Donc peut-être que pasteur Wale ça a été mutu mususu pe akoki kobenga ye na kombo ya bo pasteur Walesa. Anything can happen. Bako utiliser pe mutu abenga ke kuna balobi o témoigner. Anything can happen. Pour nous tout se peut se faire parce que to ko loba te ke no te ça to mela no bambono de parce que keba monde oya lelo mutu nyonso ana pour sa gloire. Mutu nyonso wana posa ba adorer ba kumisa ye, mutu nyonso wana posa lelo azana honneur et pasteur wana Nzambe utilisa ka puissamment. Tout le monde alinga gloire. Mutu nyonso alinga succès. Osoko leki na nzela oh tout na nanyango oh ya boy gloire. Mutu nyonso wana posa ke azala bien ba apprécier. Alors, yango omona Nzambe biso to sambela. Les dieux que nous prions. Nzambe wana soko osale na ndenga bosolo te. Un jour à exposer. Un jour à exposer. Bandego, est-ce que Boébili Sola passe à Tibi Joshua? Parce que nous allons lentement et sûrement vers la fin de notre émission. Donc, comme presque na souke émission na émission. Est-ce que Boébali Sola pasteur qui ça pasteur Tibi Joshua? Bon, moni ba miracle bandeko ça là. Il faisait des miracles. Bato bandeko tambola, ba koka bazo tambola, bato ba pota. Ya soki ndenge nini e bando kauka. Mais mes amours, après combien de temps tu as découvert que nyonso wana ezaki mankiona bandeko na simba mutu eza na BBC Africa soko za na poso ke nokoluka beta BBC Africa, je ne sais pas ce qui n'a s'est trompé mais à ce que je sache eza BBC Africa bon mon témoignage wana ba loba na anglais bazo interpréter na français landa documentaire wana o fongola mutu na protocole ya pasteur wana a sa témoignage ndenge ba bande osala ndenge pasteur bande kozwa huile d'olive a pakola ngo na se ya sous-vêtement na ye a pakola huile d'olive so ça il y a des choses bande ko biki na fandi boye na fandi na lobi oh là na simbi mutu ngana bando ke na église wana ya Afrique du Sud awa l'église d'abord chaque dimanche na bande kolanda ba prière na bango dimanche wana ba série wana ba bostre non ba yete l'église monsieur zaki en ligne te hein wana ba série wana bango bazaki live église na bango ya montagne bando ke na montagne kuna ba prière mona tongo na matina ngomba bando prier na ngomba mingi siko yakine ba Nigeria ba congolais to ata ba 10% ya ba congolais. Mais nini ba Nigeria ba zakita lebele siko na souke église ezaki to sambela ka en plein air ka boy Nicolas Ngomba
siko na soki église omona bayena biloko ya kolamba ya kolia bayena ba jus donc kuna ezalaka bon na sepelaka na axe na bango donc kuna eza après prier fo bolia donc ndenge ezalaka moto mosusu akomema alambi biloko aye nango eza bato mosusu aye asombika ba cold drink moto mosusu asombika ba biscuit eza moto mosusu asombika mapa donc moto na moto abandeko yana ba biloko na ndenge na ye ya na comprendre pourquoi ba Nigeria ba pambwamaka po balingi kopesa mingi église ba Nigeria pardon kuna bapesa kuna mona offrande de 10 000 rand moto apesa offrande 10 000 15 000 1000 dollars donc en dollars moto abimisa apesa offrande moto apambwama te ndenge nini mais nazaki déçu koya komona au pasteur na bango prophète andosala na simba moto nabi mokilo eza compliqué mokilo vraiment eza compliqué alors nous sommes pratiquement à la fin bosi la commentaire na bino est-ce que réellement vidéo ya Kajombo Lobby il avait des problèmes personnels avec le pasteur Walesa? Qu'est-ce qui s'est passé? En tout cas, espace commentaire eza ya bino bon peut ça point de vue na bino. Alors moi j'aime bien traiter sur ma sujet ma vidéo où ils sont vraiment sur internet tomeki un peu qu'on discute. Alors ceux qui posent un point de vue na yo n'hésite pas surtout de le faire. Laisse un commentaire gentil, partagez la vidéo, aimez sans oublier la cloche de notification pour ne rien rater. Je vous amour, je vous aime bien. Merci en tout cas pour vos suggestions, vos appels. Et ça la vrai kitoko. Merci énormément. Moni appel na bino eza na motema. Eza vraiment na motema na ngai. Merci en tout cas. Osana pour ça tout ça la promotion. Il y a Evre Nayo, n'hésite pas surtout de me contacter. Partage énormément la vidéo. Et osana pour ça tout ça la promotion. N'hésite pas à recontacter Bisso. Toko Solola. Ngo dans les calmes. Alors, merci beaucoup en tout cas. Appelez-moi Anti-Bibiche, Maman Bibiche. Merci na batuyon so balanda kangai. Bato ba opesanga confiance. Botala ba pub tina suka. Yango zo pesa biso makasi ya ko travailler. Merci beaucoup. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.